Azalaki kobela to abeli mort subite. Ntango azongi abeli te, c'est ça le problème, abeli te, azalaki kobela te, ye moko abi ya moni. Donc botika nga, pardon, pardon. Oyo soki nga naloba, nakoloba nabunda na fai, nandima vie na nga en danger na mwasi na bana na ndako nanga bien, nandima vie ya danger. Bato mo baokanela yo, mais ozokende okota vie wana. Lelo tosuki wapi? Et les mêmes, les artistes là oyo bakinali yo okota ba, mais je savais, mais nga mozu yamba ye ebisi botika nga temps. Donc il faut signaler qu'il y a frère bato vanda mpe. Mais botika temps, on va dire première récepté oyo bazobangana na mokani lokutu atie wana, botikelanga temps. Parce que toi na pasi, même biso. Tokosouffrir mabe nanga, même bilambo kaka, même bilambo. Leo nabengi Alisi Batatu, akoki même pas koya. Azokolela. Bomekaka kosola. Tokoleka na ye, ye moko mpe.